Lipinga lya Conseil ya securite ya onu likomaki lobi loleki na Kinshasa mpo na kotala matata mpe bitumba ezali kokoba na monyele atako botelemisami mandoki bosengamaki na bakambi ba bikolo bya etuka eye ya Afrika. Mokambi ya lipinga lyango Nicolas de la Rivière ya France asengi na basimba minduki kokitisa minduki mpe basoda ya bapaya kolongwa rdc. Kolanda mapinga ma rdc, ba ADF babomaki ba civili pene na 40 na mboka Mukondi mpe Mwausa na territoire ya Beni lobi loleki. Na Cote d'Ivoire, nzoto ya bato 47 baye bakufaki na 2010 mpe 2011 na bitumba nsima na maponami bizongisami na mabota ma bango na nzela ya bozongisi bondeko president Alassane Ouattara azali kosala. Na Allemagne, bato mingi bakufi na masasi mabetamaki na ndako ya nzambe ya ba Temoins de Jehovah na mboka Hamburg. Bayi bokengi bakanisi ete moto abetaki masasi mango azali mpe kati ya baye bakufi.